Shalom, shalom et bonjour peuple de Dieu. Na pamboli bino na kombo na Yesu Kristo tika ete kimia na nzambe pe ngolu na ye koumela lisusu katikati na biso. Nazali bongo sœur na bino, servante de Dieu oyo naza korépondre na kombo ya Bibi et nazali bel et bien épouse ya pasteur Jean Bosco Tonsia et tovandi elongo na mboka Irlande et toza kosala mosala na nzambe kati na église ya restauration oyo ezali situé na ville ya Athlone. Tika ete nzambe aleka na kopambola biso e koleka biso na sujet na biso ya jour esengeli na biso korekomande lisusu moment oyo katikati na loboko na nzambe. Tobondeli bongo dans le nom de Jésus. Éternel Dieu de gloire, Papa, je te dis merci. Merci pour l'opportunité. Merci pour la grâce et les faveurs d'être encore au milieu de ton peuple. Na pamboli opweto zali malamu. Na ye ko recommander lisusu moment o na loboko na yo. Yonde molobeli malamu. Yonde enseignant malamu. Yonde osala kanzambe na lola. Tika ete o utiliser ngai au travers message oyo. Peuple na yo azala lisusu édifié. Peuple na yo azala lisusu béni. Cher Saint-Esprit, na beleli yo okamba ngai ozwa contrôle ya nyonso oyo ekoleka kati na esika oyo mpe nake kozwa autorité ya kobebisa nyonso ezali kokonfese kombo na yo te. Dans le nom de Jésus nakomisi yo ye na netoli yo oza nzambe. Dans le nom puissant et glorieux de notre Seigneur Jésus, nous disons merci Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, peuple de Dieu. Nzamba azwa lisu lokumu. Ndenge na bande koloba te concernant thème na biso. Thème na biso ya mokona lelo ezali kaka concernant les combats de la postérité. Et je crois batebele bakokamwa thème oyo nzambe ationga à cœur. Je crois na banda ki kolobela concernant thème oyo ça fait un bout de temps. Naza toujours kolobela ngo non parce que ngande la lingi na lobela, mais c'est parce que l'esprit de Dieu ne cesse de me déranger et ne cesse de m'interpeller à continuer à parler sur ce même thème pour que son peuple puisse être édifié encore. Bien aimé, toza kolobela o ezali ko concerner combat de la postérité et thème o na tira kengo kaka na livre na biso 4 na makomi na nzambe. Livre ya Genèse, le chapitre 3, les versets 15. Alléluia, peuple de Dieu. Et c'est gay na biso kotanga pour na ko comprendre. Bien aimé, Bible lobi na biso boye. Je lis Genèse 3, verset 15. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras les talons. Bien-aimé, prophétie o ezali prophétie o nzambe aloba. Alléluia. Biso nyonso toyebi histoire o lorsque l'homme est tombé, lorsque l'homme a été séduit, nzambe azalaki na esengo te. Et nzambe abimisaki maloba oyo. Alobeli nyoka. Na kotia inimitié. Bokozala na boyokani te. Kati na yo nyoka pe na mwasi. Et kati na postérité ya mwasi pe postérité ya nyoka. Bien aimé, tango toza koloba makambo ya postérité, tozo parler sur la postérité, bato mingi bazali kati na ignorance. Et na ba message nanga mingi na linga ko éveiller mama moko boye, na linga ko éveiller servante de Dieu, na lingi ko éveiller mwana na nzambe moko ko comprendre. Nyonso ekomama kati na makomi na nzambe ezali pona ko servir biso d'instruction, ezali pona ko servir biso enseignement. Alléluia. Parce que ce qui ezalaki utile te, mais tolinga ki to parler sur verset o na uti kotalate. C'est-à-dire comme il est écrit dans la parole de Dieu, c'est à nous d'être enseignés, c'est à nous de chercher à être édifiés par rapport à ces versets. Et naebi ete na ngolu na nzambe na mokona lelo tokokabola oyo Saint-Esprit atienga à cœur pour ete na lekana kopambola yo oyo kozwa opportunité ya kolanda ngai. Peuple de Dieu, tango tozo parler sur la postérité.
La postérité. Postérité en soi, c'est quoi? Alléluia. Postérité. Eza nango kana elakisi successeur. Postérité elakisi progéniture. Postérité elakisi famille. Postérité elakisi nation. Postérité elakisi race. Postérité elakisi bana. Alléluia. C'est-à-dire, elle parler sur la postérité. Postérité, eza na ba différents synonymes on appelle ici. Yango neza ko englober oyo toza ko benga postérité. Et tomoni na makomi na Nzambe o na uti kotanga. Nzambe azalaki ne sengote. Tango makambo nyonso ebebaki kati na jardin d'Éden. Et alobaki, Nzambe asakolaki. Alléluia, alobi na kotia inimitié, na kotia séparation, na kotia boyokanité entre yo nyoka pe mwasi. Yango na message na ngai. Na yaka kolobela mama moko. Parce que makambo nyonso ebebaki na jardin d'Éden à cause de la femme. Pourquoi la femme? Parce que la femme a des distractions. Pourquoi la femme? Parce que la femme a miti kaka mingi. Pourquoi la femme? Parce que moi si alingi o e frappaka misu mingi. Alléluia, peuple de Dieu. Et c'est que na maman moko a cause opportunité à kolanda ko comprendre ete maloba oyo Nzambe alingi ye ayoka na pokwa na lelo ezaka apo epambola ye. La fois dernière na démontraki na lobaki tomonaki Adam na Ève baboti Caïn pe baboti Abel, peuple de Dieu. Et tomoni comment est-ce que Caïn a komaki na niveau ya kobomande konaye o ezalaki Abel, peuple de Dieu. Et Bible elobeli biso na mukanda na 1 Jean 3 le verset 12. Bible elobi na biso que Caïn, alléluia, azalaki na kati ya postérité ya malin. Caïn azalaki na kati ya postérité ya diable. Caïn azalaki na kati ya postérité ya makambo ya B. Parce que tomoni comment est-ce que Caïn abomaki ndeko na ye. Tomoni comment est-ce que Caïn azalaki enflé na zuwa kati na ye. Atondisamaki na zuwa kati na ye. Kokoma ti en mesure ya koboma ndeko na ye Abel. Histoire oyo biso nyonso toyebi yango, peuple de Dieu. Et Bible elobeli biso ke Caïn, le fait que asalaki. Bible ezo démontré biso ke Caïn azalaki postérité ou progéniture ya malin ou ya diable. Yango wana alinga ko interpeller mama moko pona koloba kaka ete postérité oyo baza kolobela awa, c'est à la femme. C'est à la femme oyo apesaka postérité. Alléluia. C'est la femme qui donne naissance. Alléluia. C'est la femme qui conçoit. C'est la femme de apportaka. Alléluia. Semence katinaye. Tomoni Ève. Lolenge yonanga mama. Tozana pokwa na lelo. Ève azalaki mwasi lokola biso. Ève azalaki mama lokola biso. Mais tomoni na désobéissance pe na distraction. Ève a porté mwana kati na libumu na ye. Oyo Bible démontre biso na 1 Jean 3:12 que Caïn azalaki postérité ya malin. Mais Abel azalaki postérité ya ba juste. Lolenge Bible et décrire yango. Peuple de Dieu, mama moko na pokwa na lelo na lingi yo pambwama. Esengeli na okoyo ba ete kati na yo ozali komema toute une nation. Kati na yo ozali komema mabota. Parce que capacité wana Nzambe nde apesa biso ya ko concevoir. Alléluia. Kati na yo oza ko porter semence. Soki oza na bokebi te. Alléluia. Oko risque obota postérité ya malin. Lolenge Ève abimisaki. Alléluia. Lolenge Ève abimisaki kati na libumu na ye. Okobota postérité ya malin, okobota pe postérité ya ba juste. Mais eloko moko ya malamu,
Nzambe apesaki biso assurance. Alléluia. Parce que nzambe aza nzambe moko ya solution. Bien que alobaki likambo oyo. Donc lorsque prophétie ya nzambe eza koya kati na moto, lorsque nzambe aza koloba kati na moto, malamu ya nzambe aza ko apporter pe solution moko. Nzambe asuka eka ateke inimitié. Asuka eka ateke bitumba ekozala. Mais na suka ya verset 15 soko tangi na partie nango B, okomona ke nzambe alobi celle-ci t'écrasera la tête. Alléluia. Et tu lui blesseras les talons. C'est-à-dire que la postérité de la femme, alléluia, doit écraser, doit dominer. Alléluia. C'est déjà une solution que Dieu a donnée. C'est déjà une solution que nous avions étant qu'enfants de Dieu, étant que basi, oui, erreur et yaki. Maintenant, nzambe katina bolingo na ye. Alléluia. Alobi ata na tie nanga imitié, ata komba ekozala nango, mais esengeli na yo nyoka koyeba, oyo nyonso akobima postérité de la femme, ako dominer sur yo, ako écraser yo, alléluia, ako régner sur yo, alléluia, ako conquérir sur yo. Pour dire que nzambo aza malamu. Eve akwei na jardin d'Éden. Eve aboti Caïn, aboti Abel. Makamabe leki, kobomamna ekoti. Mais lelo siko na ye siko epai na yo mama. Ce que on a dit ba vidéo nango comment est-ce qu'elle a démontré. Na lingi ko zonga lisusu na o na loba kite. Et sengeli na biso to avancer. Alléluia peuple de Dieu. Ce que kozala attentif. Oza mwana nzambe lolenge Eve azalaki mwana nzambe. Oza né de nouveau lolenge Eve azalaki né de nouveau peuple de Dieu. Mais il y a une solution. O nzambe azako apporter et pas na biso. Oyo to bungaki, oyo to abandonaki, oyo to tikaki mokili et dominer biso. Alléluia. Oyo to mitikaki kati na makambo na se na moi. Po ete ba postérité ya nyoka ebima kati na biso. Alléluia. Po ete ba postérité ya malin ebima kati na biso peuple de Dieu. Eva sepelisaki mokili. Eva monaki mokili eza kitoko. Eva monaki biloko ebande ko frapper ye na miso. Alléluia. Bien-aimé na oyebi selo moko, nzambe aza malamu. Nzambe akeli biso bato. Nzambe akeli premier parent na biso. Souci ya nzambe ezalaki ete toleka na ko dominer. Mais aka ba distraction na biso, mute komisa biso leo tozala ba esclave. Alléluia. Tous à la même esclave ya diable. Tous à la même esclave ya monde autres au monde. Or Dieu nous a pas appelés selon la volonté de Dieu, la pensée de Dieu. Dieu nous a pas appelés à être esclaves de ce monde. Dieu nous a pas appelés à être esclaves du diable. Mais c'est seulement à cause de notre distraction. Alléluia. Toza ko se retrouver lelo tolingi mokili mingi. Lelo tolingi mokili pe makambo ya mokili mingi. Alléluia. Et message nangeza ko interpeller maman moko aza kolanda ngai. Eza ko interpeller sœur moko dans le Seigneur oyo azolanda ngai. Alléluia. Liloba na pokwa na lelo ezaka koloba na ete olandi mokili mingi. O abandonné plutôt makambo na Nzambe. Obosani ba promesse ya Nzambe likolo na yo. Na moment oyo za komitungisa. Na moment oyo komi moto akolela. Na moment oyo moni lokola Nzambe abosani yo. Mais laisse-moi te dire, ma sœur, qu'il y a la solution. Alléluia. Parce que lorsque Dieu parle, alobaka te poti kabiso katina bobangi. Dieu amène toujours une solution. Nzambe apesaka toujours chemin pour être peuple na ye à se réconcilier na ye. Pour être peuple na ye à le kakozala sauver. C'est de même que Dieu a fait. Lorsqu'il a parlé sur les serpents, il a dit je mettrai inimitié. Mais à la fin, qu'est-ce que Dieu a prononcé? Alobi, alléluia, peuple de Dieu. Alobi, progéniture ya moi si. Et qu'on domine sur yo. Alléluia.
ekodomine sur yo, écraser moto na yo, parce que yo monde, yo diable, oza na autorité sur moi cité. Parce que moi si ngande na keli, parce que moi si ngande na bimisi, parce que moi si ngande na boti. C'est-à-dire que oyo nzambe a boti, oyo bota masika kati na nzambe, le diable n'a pas le pouvoir sur toi et le diable n'a pas le pouvoir sur ta postérité. Mais sengeli na yo kaka nde o longwa kati na distraction. Et sengeli na yo kaka nde o comprendre makambo oyo, parce que il y a une solution. Alléluia. Il y a une solution. Nzamba alingi a restaurer yo. Mais yonde il faut comprendre. O sali buzoba mingi. O luli mingi. O abandonné makambo na nzambe. Alléluia. Yonde il faut se ressaisir, peuple de Dieu. Yonde il faut ressaisir. Moi si moko kati na makambo na nzambe. Yonde il faut se ressaisir. Moi na nzambe okozwa opportunité ya kolanda ngai na pokwa na lelo. Ressaisis-toi. Comprendre makambo oh. Eva luli aluli. Et comment qui na moment mobo nzamba lobi tango nzamba prononcé sur les serpents, Dieu a prononcé aussi sur l'homme et Dieu a aussi prononcé sur la femme. Et à la fin, alléluia, nzamba bengana ki bango na jardin d'Éden. Nzamba bimisa ki bango libanda na jardin. Pour va bénéficier les sous-soutés. Mabe oto sali. Abandon ya nzambe oto sali. To abandonner nzambe. To mi pesi na ba filitilité. To abandonner nzambe. To lingi ko servir ye les sous-soutés. To lingi ko salela ye les sous-soutés. To lingi ko yoka ye les sous-soutés. C'est-à-dire gloire na nzambe zali sous likolo na bisoté. Alléluia. Comme il n'y avait plus la gloire de Dieu. Kati na bomo na Ève. Comme il n'y avait pas, alléluia, la présence de Dieu en Ève. Parce que Ève, tango babimisi bango na jardin d'Éden, Ève a sala ki repentance te. Ève abima ki ka ndengwana. Bible ezolo babiso nzambe nde mutaki ko ya auprès na bango. Po aluka na ko couvrir bango. Alléluia. Parce que bazaki bekela munaye. À chaque fois, peuple de Dieu, au sala kamabe. Est-ce que zongaka liboso na nzambe? Pour na koluka ko sala repentance. Alléluia. Et ça motuna na zako tuna na mokona lelo. À chaque fois que abandonne kanzambe. Est-ce que zonga kana présence na ye? Ko sala repentance na yo. Ko tube la mabe na yo pe ko abandonner yango. Koluka ko zala na kaya Ève te. Tomoni Ève abimaki kaka kei. Alléluia. Et Ève azalaki privé na makambo nyonso. Peuple de Dieu soki totangi histoire oh. Tokomona ete nzambe bimisi ba parents na biso na jardin d'Éden. Alléluia. Nzambe akangaki. Alléluia. Abimisi bango soki otangi makomi na nzambe toujours na chapitre na biso 3 ya Genèse. Okomona ete nzambe soki otangi yango na verset 23. Bible eza koloba na biso nini? Et l'Éternel Dieu les chassa du jardin d'Éden pour qu'ils cultivent la terre d'où ils avaient été pris. Alléluia. C'est ainsi qu'il chassa Adam et il mit à l'orient du jardin d'Éden le chérubin qui agite une épée flamboyante pour garder le chemin de l'arbre de vie. C'est-à-dire, basala qui m'abe, basala qui m'a privé na arbre de vie oyo. Nzamba tie ba chérubin ndenge Bible ezo ba biso. Nzamba protéger. Or bazala ki na présence na nzambe. Tango bazala ki na jardin d'Éden. Tango bazala ki kati na obéissance. Alléluia. Il y avait la présence de Dieu permanente. Oh ezalaki kati na bango. Il y avait la gloire de Dieu, la présence de Dieu. Oh ezalaki kati na bango butu pemo. Mais lorsque ba désobéir, lorsque ba tosité, lorsque ba bimi na volonté na nzambe, Bible lobi na biso nzamba bimi si bango. Yo ndeko nanga oza kotala liloba o na pokwa na lelo. Yo zi opportunité ya kolanda message o na pokwa na lelo. Tika na yebiso à chaque fois que sala mabe. À chaque fois que obimaka na volonté na nzambe, à chaque fois que désobéissaka nzambe na yo, à chaque fois que olandaka plaisir ya mokili oyo, ko sala mabe, alléluia. Tikete na ebisa yo nzambe azalaka lisusu na yo te. Oui, okoloba na ngai, oui naza mwana nzambe, mais na koyebiso ete Adana bazalaki créé na image na nzambe, nzamba lingaki bango lelo nga lingi yo na ngai.
Alléluia. Soki oza kotosa makambo na nzambe te, soki ozolanda plaisir ya monde, ndenge makomi ezoloba na biso, ba o nyonso basatashaka. Parce que séduction eyaki kati na Eve, parce que Eve alandaki oyo ezaki plus séduction ya mokili. Abosani oyo ezaki important na bomoi na ye, oyo ezalaki la spiritualité, oyo ezalaki la désobéissance. Parce que mokili lelo emema biso ka na désobéissance. Parce que mokili lelo epoussa biso ka to sala makambo epesa nzambe lekumu te. Et à chaque fois to sala makambo oyo, et plus précisément na yo mama na zoloba, à chaque fois que to sala makambo o nzamba sepela na biso te. Et laisse-moi te dire, il n'y a plus la gloire de Dieu en toi. Parce que oza ko sala mabe, oza ko se repentir te. Alléluia. Bible la tsinga nzamba bengana kibangu. Et tomoni Adam na Eve. Soki olongwe déjà na présence na nzambe. Soki olongwe déjà na gloire na nzambe, peuple de Dieu. Et là on y etikali na yo. Bible lobi nanga ba bimi ba ke ko cultiver. Alléluia. Soki oza na présence na nzambe te, oza na gloire na nzambe te. Kande kokota, zoue kokota. Et je crois pour Ève a comment, parce que Ève a eu concevoir disait Mia Caïn lorsque babima ki na jardin. Gloire à nzambe zaki kona bango te. Alléluia. Ba cultiver ma belé. Or bango ba mesana ki na gloire ya nzambe. Ba mesana ki na facilité. Alléluia. Siko tika na ebiso bien aimé. Mutu aza ko cultiver ma belé. O mesana ki moi makasi te parce que jardin de bakela ki on babaki ezaki kitoko. Climatisation na yango moko. Osala okultivaka na mabele te me oliaka. Alléluia. Nzamba za ko couvrir yo na ombre na ye. Donc kimia na kimia, bilengi na bilengo. Siko yo bimi na ombre ya nzambe. Yo bimi na présence na nzambe, peuple de Dieu. Alléluia. Obandi ko souffrir, obandi ko cultiver, obandi ko sala misala. Alléluia. Et tant que batou, et tant que ba être humain, toko yima. Alléluia. Et tango toko yima, tango toko banda koloba, tango toko banda ko yina koloba maloba mabe. Et lorsque toza ko yima, toza koloba maloba mabe, toko mina ba regret, biloko wana nyonso, eza nango semence ya nzambe te kati na biso. C'est-à-dire Ève atondi samaki na semence ya makambo mabe kati na ye. Et laisse-moi te dire, lorsque tu es rempli na semence ya mabe kati na yo, même la progéniture, parce qu'on a expliqué bien na début que progéniture c'est à la femme. Alléluia. C'est à la femme de porter la grossesse. C'est à la femme de porter la sémence. Moi, si mouta memaka. Yo tondi sami na makamabe, mama. Yo tondi sami na zua. Yo tondi sami na haine. Yo tondi sami kati na jalousie. Yebi sangai. Alléluia. Yo mutoza appelé. Yako donner naissance. Yo oza appelé yako sala libota. Yo oza appelé yako bimisa bana. Alléluia. Yo oza appelé yako bimisa ba successeur. Mais yo moko oza rempli na makambo wana ya mabe kati na yo. Peuple de Dieu. Yebisa ngoko pesa nini ya malamu. Alléluia. Parce que Bible zoloba nanga to pesa ka otoza nango. Mama yo za makamabe kati na yo. Mama yo tondi na zuwa. Mama yo tondi na koyina. Mama yo tondi na kotonga. Mama yo tondi na kokabola. Mama yo tondi kati na makambu, na kati na impudicité. Mama yo tondi kati na ivrognerie. Yebisanga mama, qu'est-ce que tu vas donner ya malamu? Alléluia. Kati na postérité. Qu'est-ce que tu vas donner ya malamu? Kati na bana oyo. Yo kobimisa na libumu na yo. Alléluia. C'est de même avec Ève. Tellement tondi samaki na makambo wana, envie ezalaki déjà kati na ye. Esprit à comparaison, parce que tu as dit à Kamboumana, c'était pour que à se comparer à comme à lokola nzambe, peuple de Dieu. Alléluia. Mon limo ya non repentance, orgueil et l'attaquer. Alléluia. Ce qu'on a babiloko wana nyonso, qu'est-ce qu'elle allait donner de bon? Alléluia. Et la Bible nous dit juste au babimi na jardin. Balobi Adam à connaître moi sinaye. Comme je vous ai dit la fois dernière. Et moi sinaye à concevoir. Et baboti mouana.
E babotaki mwana na expliquer bino ke même façon na ye ya ko rendre grâce na Nzambe ezalaki malamu te liboso na Nzambe. Eve atondisamaki kati na orgueil. Alléluia. Eve azalaki na lolendo alobi na sali moto. Nde nalobaki toza na capacité ya sala te. Tozalaka na créateur moko. Alléluia. Oya sala likolo na se. Oya kela yo ngana yo. Alléluia. Formulation wana o Eve asalaki ezalaki malamu te. Ezalaki ya lolendo kati na ye. Parce que elle avait la sémence du diable en elle. Peuple de Dieu. Et par après, je crois pour Kobota Adam, na Kobota Ève. Bible lobeli bisote après combien de temps Ève a qui concevoir les sous pas bota Abel. Bible parlait biso sur yangote mais Bible ekolobe biso kake balati biso kake ba jeune garçon moko si ba koli. To ebite tant nini ezwaki. Et so to bito luka ko comparer moi tant automona ke souffrance ya conception ya Caïn. Ezalaki différent parce que a concevoir ki Caïn juste elle a outi ko bima trop problème. Alléluia. Elle a outi ko bima na makamabe conception balamoko. Alléluia. Mais pour concevoir Abel, tomoni moi changement. Et même moi na oya botamaki, c'était réellement la postérité du juste. Ndenge Bible lobeli biso. Parce que je crois à komaki ko comprendre certaines choses. Alléluia. Parce que à komaki désespéré. Alléluia, plutôt. Elle a boti Abel. Ève a komaki ko comprendre certaines choses. Quand des aki sous ndenge ezalaki te, ko yinezaki sous ya makasi te ndenge ezalaki a concevoir ki Caïn. A ko concevoir Abel. Et Bible lobi na biso na bana na mibale to yebi histoire na bango. Caïn ndenge azalaki et Abel ndenge azalaki. Na bizaleli na bango na etamboli na bango. Alléluia. Et lelo sikoyo na ye lisusu ko interpeller o mama. Total histoire oyo nyonso. Tomoni mwasi oyo, oui, aboti Abel. Et Abel babomi ye lisusu. Tomoni pasi ya mwasi oyo ndenge ezalaki. Alléluia. Souffrance ya famille oyo, ya Adam na Ève. Babomeli bango mwana moko. Alléluia. Et puis mosusu wana babengani ye, Nzamba bengani ye. Nzamba bomi ete me abengani ya tinde mosika. Donc, c'est-à-dire bah se retrouva qui ne loko moko te. Alléluia. Et je crois, peuple de Dieu, tango moto se retrouva kalisu ne loko te. Et je crois, peuple de Dieu, ceux qui ont bengama mwana na Nzambe, et remoni que tout ne semble pas bon dans ta vie. Ba difficulté, ba problème. Alléluia. Ezako yela yo. Et tant que moi en Nzambe, réflexe à liboso. Alléluia. Ezala tozonga na présence na Nzambe. Yangwana na lobby, oui, Eve a baby saki. Moi si a baby saki. Maman a baby saki. Na livre ya Genèse wana toujours 3 verset 15. Alléluia. Dieu avait donné une solution. Oui, Abel azalaki postérité de la femme. Mais nous avons vu comment est-ce que l'ennemi, alléluia, alukaki a détruit pour y a continuer qu'on régner. Pour être postérité à moi si et régner et dominer. Mais promesse y en Nzambe bien aimé et pour la kate. Alléluia. Parce que ici a prophétisé qui sur l'iloba oyo. Nzambe déjà ici à lobaki et puis il y avait déjà une solution. Alors bien que boko yo kanate yoko luko salaboui. Mais je sais que la postérité de la femme est écrasée. Alléluia. Postérité ya nyoka. Et je crois kaya mona ki lolenga boma ki ndekona ye ke ya longaki ke makambu ekoki samaki. Tala bolingwa Nzambe o. Yango na ina interpeller o mama. Peut-être makambu ezo kende sou malamu te. Libota na yo ezo tambola lisusu malamu te. Bana na yo bazo tambola lisusu malamu te. Kufa ekoti, makambu mabe ekotaki. C'est parce que tozaki na négligence quelque part.
C'est parce que tu as abandonné qui Nzambe. C'est parce que tu kota ki lolendo. C'est parce que tu koti se ki makambo nzoto. Alléluia. On Nzambe abengi biso to zalande spirituel. Parce que kati na biso to yambande ye. Ye aza molimo. Et sengeli nyonso biso to ko sala. To salango na molimo. To quand même façon na biso ko comprendre makambo. Il faut ezala d'une façon spirituelle. Alléluia. Na ko interpeller peut-être oza kolela. Peut-être oza komitungisa. Peut-être si obungi. Kufa ekoti na libota. Alléluia. Bana bakomi kobomana. Alléluia. Ba difficulté ekoti. Oza ko cultiver mabele. Alléluia. Oza ko souffrir. Oza ko lela butu pe moi. Mais na ina yebiso ka ke solution ezali. Solution ko ya soki yo mama comprendre. Solution ko ya epai na yo soki yo mama o comprendre makambu o. Soki yo mama o telemi. Alléluia. Soki yo mama o telemi. Parce que moi si, soki atato tangi na livre Genèse, histoire ya Rebecca. Alléluia. Lorsque nous parlons de la postérité, makambu e bandakala, même na histoire ya Rebecca. Alléluia. Tokomona histoire oyo. Tokomona ke moi si otango akomaki na zemi, peuple de Dieu. Eza kati ya libumu na ye, ya on alobi mwasi biso muto portaka. Kati na libumu na ye, bana mibale bazali kobunda. Alléluia. Bana mibale baza kobunda. Enza mwasi o tema zaki mwasi ya mayele. Kobunda teme lekaki, mitungisi teme lekaki. Abinga akosuka bote. Mwasi ya komprenaki parce que zaki nekuti ya Nzambe. Alors ke senge nangana ke ko consulter Nzambe. Eloko ni eza ko se passer na vie nanga. Yangwana mwasi moko aza kolanda ngai. Toza na Nzambe moko a restauraka. Mama moko azolanda ngai. Peut-être abandonnaki, peut-être tikaki, peut-être ozaki fatigué, peut-être que le monde s'est séduisant qui yo. Mais laisse-moi te dire ce soir que nous avons un Dieu de la restauration. Un Dieu oyo soki opousse un liboso na ye, o sengi o confesser, il est capable de te restaurer. Na makambo no ya mabe, soki o confesser na monoko na yo peuple de Dieu, c'est Dieu là va te reprendre. Alléluia. Eva sukaki aboti bana. Alléluia. Moko abomi moninga. Alléluia. Mazalaki moto Nzamba kelaki. Eva suki. Adam suki. Babi toko sala nini. Esi to lembi. Alléluia. Tant yakobota tant oyo Abel akufaki. Na tant oyo sengelaki na Eve a ko concevoir lisusu. Alléluia. Peuple de Dieu. Et soit qui tant. Et soit qui tant pourquoi? Parce qu'il fallait qu'il ait moi si à comprendre. Alléluia. Il fallait qu'il Ève à comprendre. Azonga na présence ya Nzambe. Alléluia. Et Bible lobi nangai. Tant wana ngo bango bazwaki. Bible ezo talisanga ke tango bango bazwaki tant. Alléluia, peuple de Dieu. Nzambe, so totangi makomi na Nzambe. Tokomona na livre na biso ya Genèse 4. Verset na biso 25. Bible ezoloba na biso ni. Adam connut encore sa femme. Mais ce que tangi na chapitre 4. Bible ezoloba na biso ni na verset 1er. Adam connut Ève. Tango na tali makambu oyo. Namoni différence moko boizali. Parce que na chapitre 4, pour concevoir Caïn, babi na biso a connaître kaka mwasi na ye. Aboti mwana liboso, ayi kobota mwana mibale. Mais pour concevoir mwana oyo ya misato, après liwa ya Abel, Bible lobi nanga, Adam a connaître encore. Donc, c'est-à-dire, Adam a pris son temps. Alléluia. Adam a zonga kiko a comprendre. Oui, toko bota. Mais c'est que nabiso to bota. Lo lenge to bota ki ba o wanate. Lo lenge to conceva ki ba o wanate. Et c'est que nabiso to concevoir d'une autre façon. Alléluia. Et qu'on concevoir d'une autre façon. Alléluia. Et ça qu'on conception katina bonzambe. C'est-à-dire, tango aye ko connaître ye. Ba comprena ki makambo na nzambe. Ba sala ki repentance na bango. Ba zonga ki na présence na nzambe.
Alléluia. Bazongi na présence na Nzambe. A connaître ye lisusu. Et Bible lobi langa aye kobota mwana oyo bapesaki kombo ya Seth. Et okomona formulation même ya prière na bango, toujours na verset 25. Formulation ya action de grâce ou ya reconnaissance na bango ezalaki différent na oyo basalaki tango babotaki bana liboso. Parce que ba comprenaki que toza na moto mosusu te esengeli na biso kaka tozonga epai na ye. Soki tofukami liboso na ye tosopi mitema na biso, aza Nzambe ya bolingo oyo akolimbisa biso, aza Nzambe ya bolingo oyo akosala biso bolamu lisusu. Alléluia. Et Bible elobi na ngai baboti mwana na kombo ya Seth oyo Kayin abomaki. Oyo Kayin oyo azalaki postérité ya diable abomaki. Lolenge diable akanisaki ete lokola na bomi Abel makambo esili ngande na korenie Nzambe aye ko confondre bango bazongi. Alléluia. Parce que déjà na début alobaki jamais inimité kozala, mais tika na yebisa yo postérité ya mwasi nde ko dominer, nde ko écraser. Alléluia. Postérité ya malin. Yango mama na mokona lelo comprendre. Zongela Nzambe. Nzambe alingi yo. Zongela Nzambe. Luka elongi na Nzambe. Sala repentance. Abandonner o eza ya mabe. Longwa na kati na distraction. Alléluia. Servir Nzambe na yo lolenge esengeli na yo ko servir. Nzambe wana ako restaurer bomoi na yo. Nzambe wana ako restaurer. Alléluia. Ako restaurer mabota na yo. Alléluia. Ako restaurer bana na yo, postérité na yo. Zonga na présence na Nzambe. Ata Kaya bomaki, ata kufa ekotaki, mais c'est Dieu là. Alléluia. Aza capable ya komema vie kati na libota na yo. Kufa ekotaki na vie ya Adam pe Eve, kati na postérité na bango, kati na bana o babimisaki. Alléluia. Baya peut-être kobomela yo mwana oyo azalaki promesse ya Nzambe, o perda espoir, o abandonna Nzambe, o koma ko yima. Pona nini kaka boy, pona nini kaka bayibinga tata, pona nini babomelinga mwana, pona nini babomelinga mobali. Alléluia. Mais Nzambe aza capable. Au lieu yo passer tano ya koyima, au lieu passer batano ya kolela. Alléluia. Nalingi yo zongela Nzambe. Po Nzambe wana restaurer yo. Po Nzambe wana pesa yo set. Po Nzambe wana leka na kopambola yo. Po Nzambe wana leka na kosala yo lisibolamu. Tika mabe. Sala repentance na yo. Abandonner. Oyo nyonso eza kopesa Nzambe lokumu te. Zonga na présence na Nzambe. Nzambe wana kopangisa ma misu na yo. Nzambe wana ko restaurer yo. Et formule ya prière na yo pe ko changer. Soki yo kaka mama o comprendre, soki yo kaka mama o telemi, soki yo kaka mama o zongi na présence na Nzambe. Esengwe kozonga kati na yo, esengwe kozonga na bana na yo, esengo ekozonga na libota na yo. Alléluia. Diable akozwa lisusu esika te. Parce qu'aza na temps ya ko dominer sur bisote. Aza na temps ya ko dominer sur progéniture na bisote. Alléluia. Aza na temps ya koya ko bomate. Aza na temps ya koya ko bebisa makambo te. Soki biso ba mama to longwe kati na distraction. Parce que biso ba mama to bengami. Alléluia. Ya ko éduquer. Biso ba mama to bengami ya ko enseigner. Biso ba mama to bengami ya ko zwa soin ya ndaku. Biso ba mama to bengami ya ko zwa soin ya bana, ya ko zwa soin ya mibali. Tomoni mwasi o Eve, distraction na ye memi mobali pe na distraction. Lolenge yo, soki ozaka na distraction mama, okota pe mobali na distraction. Après kokote na distraction, kufa ekokota kati na ndaku. Alléluia. Mais nalingi yo mama o comprendre na pourquoi na lelo yo kozwa opportunité à kola na message se ressaisir telema Nzamba kosala lisusu bolamu. Tika ete sika ezwami yo. Nzamba leka na kopambola yo.
nzambe aleka na komona yo lisusu. Yo okoza opportunité ya komona video kabola yango po mama moko pe aleka na kopambola. Peut-être eza na ndeko moko akoza occasion te, mais yo na ye boza baninga. Tindela un message o. Aza peut-être na distraction zo yeba te ke nzambe alinga ye. Azo kende peut-être que trop ba makambo ebele, trop ba problème ebele, ba difficulté kufa. Peut-être a fongola qui porte ici ka moko boy. Oh ye sa bosani. Mais je crois message o eko édifier, message o eko zongisa ye kati na bonzambe. Atelema, a se ressaisir. Azonga kati na bonzambe, azonga kosaila nzambe pour formulation. Alléluia. Même il y a prière na ye. Foi na ye et matali susu kati na makamna nzambe. Parce que Bible lobi nanga à partir il y a 7. Alléluia. Adana F bapamboli nzambe. Bapamboli nzambe. Alléluia. Parce que balobi nzambe to pamboli parce que yondo pesi biso. À ce moment, ils ont reconnu que c'est Dieu qui donne. Alléluia. Bango bazaki nelo mususu te. Mais la formulation à nini, bango bakanisa ki bango nde bakelaka. Alléluia. Mais awabi to pamboli nzambe parce que yo pesi biso 7. Et na reconnaissance wana, balobi à partir ya 7. Alléluia. Babandi ko adorer nzambe. Tika ete adoration ekota na libota na yo, adoration ekota na bomoi na yo, adoration ekota kati na makambo nyonso oyo koleka na kosala. Tika ete nzambe aleka na kopambola yo, tokutani bongo na mbala ya sima. Nalobi bye.